out. Fire. Fire. Moto, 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 etuma. Mopimba, mopimba na yo etu la moto. Mopimba na yo kobana na suki tina makolo. Moto etuma mopimba na yo. Mopimba na yo, mopimba na yo. Fire, fire. Fire. Mwana na yo. Siko yozo sala nini na vina ye. Abalate. Abalate. Bongo ya yo. Hein? O kangi pona nini? Asali yo nini? Ane. Siko etwal na ye za wapi? Na lingte. Hein? Vina za kwa mana bango. Anyo kwa lukwa mana bango. O tia etwal na ye wapi? Na chango musika. Musika ye za wapi? Aza esklavu na ngana. Eh? Esklavu na nga. Aza esklavu na nga. Aza esklavu na nga. Aza esklavu na yo. Mais Zambi a bimisi bana Israel na esclavagisme. Yangwana na bimisi na esclavagisme ya yo. Lelo a bimisi na esclavagisme. Na bimisi. Na lobi na bimisi. Masque yoso na longoli, na longoli, na longoli. Na longoli yoso. Na chaye yoso ma be kaka ye. Kaka ye malchance kaka ye. Longola yoso che. Otika ye. Longola. Yoso che longola. Banda ko pikalo ango ko banana Max VS. Max VS. Longola. Or not. Pikola yoso. Pikola yoso. Yes. Oyo che na longi. Oyo che kuna na se. Yoso longola. Na komo na Yesu. Longola tu le Max. Or not de Jesus. Azo bala. Azo bota. Azo bala. Na lobi asi abali deja. Abali deja. Yes. Alliance nayo is a ote. A bali deja. Libe, moto etumba ba mask nyoso. Etumba nyoso kobana ne longi. Tina se kuna moto ya zame etumba. Etumba, elle est libérée aujourd'hui. Elle est libérée. Elle est libérée. Esho prataya.